Siko yo aux musiciens, ça fait combien de temps aux musiciens? Franchement, ça fait vraiment très longtemps. Et na yebana tena ba orchestre ya batu. Na bimaka ngamoka ndeke ndeke. Obima yomoko? Oui. OK. Lokolo bima yomoko, oyebi ke yo osaki mukala ya bi na filé. Yo muto na bengela bi na filé basi. Yo muto na zo bi na filé la li na hotel. Yo ki ozu mwasi. Côté Eric Mando, maître Shido Yamboka. Oye ko tikela bi na filé. Est-ce que oyebi ke yo osaki mwana musala ya bi na filé, oaki na mukala ya bi na filé? Siko yo okena oluka bi na filé en tant que nani, en tant que musicien, okota na groupe bi na filé ou bien en tant que rôle yo sala ko memela ke basi na Paris. Te makambo ya basi ya ko memela bi na filé, c'est l'un de ça. Ngana bi na filé to tikali ko fanda aucun jour. So omoni okomi na danger okomela mai. So omoni o senti danger okomela no. Te na komela mai te. Mai na komela ngo soki na sentir que parce que mombele omoni émission na yo eza show bato ba otala biso ba mona apena ke muto ameli mai c'est ka meli mai po amela mai. Déjà je te félicite parce que au sein de la genre émission moko batu ba comprendre raté. Ndengo ya minga na émission na yo ifana so. Ngana lobi boye. Ozalaki mukala bi na filé. Félicité nga ndengo lingi. Yo kantinga na besoin ndo vandi wana ngana ba no bega ngana frère na yo parce que o mema na terrain lo kwa ngana yo kelo mawa. Ngana za ta yo kelo mawa te. Bi na filé na yeba été to yeba na te to solo la pété. OK na lukaye po na nini. Bi na filé ezalaki projet Yannick WhatsApp bazalaki na refrain ngunda Congo les Noirs. To solo la ki pona to bimisa disque nanga na maison ya Ephraim Music. Bina filé seruana autaki ko bima pa Fabregas maestro parce que maestro aza guide na minute yo neto so bo maestro aza guide na musique etambola ka boy bandima mutu boyete musique bandima mutu boyete ko ya na faiblesse mo boyete frère comme si you zo comprendre que omoni place plateau yo fandi Nenga sa ba jena ngote. Ozo yozo kumisa rabate bile okumisi. Nazo kumisa muté. Mais pourquoi? Nga nazo kumisa muté. Mais yaka, mais la réalité des choses. Jésus-Christ abima pas. Oui, na Bible les sous. Frère, mais il fallait retourner en paix. Ozaleka Matou Samuel. Il fallait retourner en paix. Pourquoi juif noir? Il fallait retourner en paix. Pourquoi juif noir? Pourquoi juif noir? Juif noir. Parce que quand Jésus-Christ avant de la croix, mais sans Nzambete ya mokili. On a un musicien et un Nzambete. Mais pourquoi makamba Yesu? Nazo solo yo attaqué. Pourquoi Yesu? Nazo solo en tant que musicien. Jésus-Christ a être moko oyo aebani koleka batu. Soko bongoli mutema ya lukanga sur la plateau toke na musique. Mais okena luka bina filé pour nani. Elo nene beza simple. Bina filé. O ba luka place moko. Ngala luka bina filé. Yo mo tobe mission na yo. Après on peut s'en faute. Bon, solo bien. Mais bien qu'il y a des commentaires, tu vas commenter n'importe quoi. Pourquoi là? Moi, je comprends rien, frère. Pourquoi on va dire qu'il y a des commentaires? Non, nous écoutez, monsieur, quand tu es dans commentaire, il y a ça, non, non, que l'on mawa. Oh, ils église, oh, ils a TV. Oh, ils a TV. Non, non, ta yo ko mawa tes frères. Il y a quand on makamuna yo beta bina filé beta Fabregas. Oh, Fabregas, grand prêtre. Ouega, grand prêtre. Yo so ka olile ba yo so ba prêtre bina filé na bengi grand prêtre te jamais na robenga bina filé grand prêtre. Mais si quand on beta on boy. Makamuna ye o ya zo sala wana. Biso tuto so mona yango. O ya ki e pa ya bina filé na bit nini na oba lukaka place moko en 10 minutes. To tourner kaka. D'accord. OK. Est-ce que rotikela ngata? On lit commentaire. Commentaire nanu ba fingi yo te. Rotikela ngata. Ko banga ko finga. Rotikela ngata s'il te plaît. Rotikela ngata s'il te plaît. Na bana golba n'importe quoi. Na bien. Bina filé émission oyo pardon. Makamo nga la salle na bina filé. Est-ce que boye ba place boye ba fanda kiti boye ba fale na ngo. Papa, ozaka li kukumate obega kana ote yo na ndako na mwasi no bozaka les. Obige yo pe oza marque. Na ali kukumate mais yo ndenge faut comme ça ali kukuma. Makamu yo solo baba to ba tala yo oza mukolo wa mwana mukete. Mais ozo précipiter nga il faut otikela nga temps na tikeli yo na za comme si est automatisé pour les prières. Non ça na prière. Non mais ma prière na ozo déranger nga te.
prière nous déranger yo na bina filé bo wela nini ngana bina filé to wela eloko te ngai na sali single ngai esili na présenter bina filé single nanga tant on a présenté bina filé single ngai na komi ko bengai bina filé ayamba nga susu na téléphone te en fait son a bengi ayamba nga susu na téléphone te. D'accord, mano pesa na caméra talande to vandi boy yoka ça na bena nga montrer pour toi ka ngana président na otanga pe en même temps o tasibira ko banga na yote. D'accord, pour yamto compliqué makamtu yozoloba. OK, ozamo na poto, oui, ozamo voiture bien libanda, oui, ozamo kanda poto, oui, ozamo permis, oui, ozamo ndaku na Paris, ozamo mwasi na ndaku Matiba Chima na pese mbo. Oui, madame Matiba Chima. Voilà, tu opé sa mère mbote place. Ah oui, c'est comme Matiba Chima, madame. Ouais, madame. Et ça l'est bien. Madame na yo, et ça nga bien de. Ah té, parce que tu ni madame na parlé. Moi si na yo. C'est quoi ba critère nyo na peso antake moi na poto makamutu. Ozo lela na kombo ya bina filé. Comment qu'on perdre l'esprit boye après ozo ba oza musicien, au futi pe mbongo na yo, régie vandi manotunga vandi, manager a vandi, batutu ba vandi papa. Bina filé otala yo. Poto longue pas bina filé. Problème ni yo sana on a yesu. Yambara suka parce que na tourner ba lebele hein. Na simina falité, férité, OK, faut na simba carrière na yo. Na yeba pe makamu au sana studio. Na ya pe susu to solo là. Ba ndé nini? Deux fois, trois fois, ba boki ba biloko libanda. Na simbe le côté. Obi ke bana to vanda na no meminga na émission te. Na suite tasbih. Na moni ya onte compliqué vina yo. Na tie tasbih à côté. Te simba mo pena, simba mo kutu. Ro bulende tia mo me compliqué. Ezali eloko yo bino bo revaka na motu ke naza musicien na boga il faut na ke kota libala oyebi ke ndako yoza manotunga za na ngai pardon omoni ndako yoza ex na yi ex ya nani ya mati mwasi na yo komo nani ngala sa publicité na ngala mwa musana na abralima te me otangi olobi ex na lobi ex ndako yo vandaka OK mbetu yo lalaka bosaka ndeni no la na mbetu mbana mutasombaki wana mbetu mbana mutasombi okoti libala okuti mbetu amwasi na ndako amwasi osaka ndeni bola na mbetu wana deuxième. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. WS Prod présente une légende de la musique congo afro, le seul et unique, Félix Ouazekwa. Après avoir enchaîné les succès mondiaux, l'artiste revient délivrer un spectacle exceptionnel, dont lui seul et son orchestre Cultura PIV ont le secret. Des classiques comme la danse Fimbu, revenu plus récemment avec son tout nouveau titre « Ça c'est quoi ça ?» L'artiste nous promet un spectacle d'anthologie unissant toutes les générations. La billetterie est déjà ouverte. Rendez-vous le 14 décembre. Je vous invite le 14 décembre à Adidas Arena. On va faire la fête ensemble. Il y aura beaucoup de surprises.
MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous sommes MK Royal Service. Bonsoir bandeko botala kabiso presque partout na katsa monde na nina pesa bino merci na bandeko baso benga tout le temps pour na pesa courage na musala congolais a pesa ke loko chance te congolais a pesa ka moto chance vraiment te mais ayaka kondima na suka siko biso to lobi boy ko pesa no biso chance te biso no ba Francis Yembe na ba maître Eric Mando to lobi émission biso comme na Greco na lo balami tout le temps émission Greco et c'est émission ba Yumati soko za yuma kinoko ko be émission ba jeune frère na wana musuba sa makam na bango o eze émission ba maître to ça veut dire bata mutu bata pangaison bako panga yo muke koti bako solo la o émission ya ba maître ozo yo ka bien titre émission Greco ça veut dire ko panga petit moi so bete Greco admisi mukanda bando ke bele bazo mikanda na poto na sima ya ba momi ba bitekeza Greco eza Greco ba pastende ba osomba ba palais ba voiture makamutu eza Greco Mukonza mboka na ba ministre na ba président o ba sa na pays eza Greco tout eza Greco ça veut dire émission to pesa comme Greco pour nous l'examiner qui est central ya makamutu to zo kombo na Grèce eza pays où est la politique taboyoka politique muta politique comme na politique et ça na Grèce taboyoka ka ba prêter serment boy et pas ba docteur Hippocrate aza grec tambo yoka komo ya Niarchos aza grec apôtre Paul aza na Grèce mais façon ba landai na Thessalonique na éviter sur les plateaux les autres soit sur musique à part ba fali ba fere ba jibe ba wera ezana batiste musicien mususu pe oyo pe ba sa musa kitoko basana na biso na katapoto les autres oyamba rei panda chiffre noir. Bonsoir. Bonsoir, David Mombele. Santé, ça va? Santé, ça va, et toi? Nga santé, ça va, mais yo musique qui n'habite musique mutuzo boya nzoto na yo parce que boza boga. Mande fois bien taillé, elonga bien, ou la tikitoko, mona poto, ba tatouage bien na kingo, makamutu ya bien. Avant na simbana obi ke émission moi bien mais yé mutako be émission yé mon ko l'émission na boni studio ça un studio oui naza un studio ouais ozo préparer album oui naza préparer maxi single et na 5 titres oui au pesa on commune bon jusque là titre na no zoamité mais na sola ki na manager na Didi Nzongo mokonza na pesa mbote. Et voilà, donc jusque-là, titre est vraiment exorbité. Est-ce que vous avez sérieux dans ma caméra sala? Non, sérieux. Comment vous artiste musicien? J'ai un ben dans nous. Nga montre nga monana. Et montre-moi bien. Yanga pe monana. Et yanga pe monana. Yanga isa bisumba kana mukonza mboka. D'accord. Papa Félix. Merci. Tu as montré ka bisumbali. Merci. Est-ce que vous avez sérieux en musique yo sala? Ouais, na obunda. Obunda. Oui. OK. Comment ko luka manager na yo netinga nga manager émission oyo mutasa makamna nga nyonso ouais ezaka Francis Yembe na pesa mbote voilà yi mutagera nga na makamutu ouais atanga azana mukanda ndaku marié makamutu relation yi mutakria makamutu comment obandi carrière sika mbala mozo Didier Nzongo asa manager na yo frère poni ko bebise émission na yo moko ha mais tande ko bebise émission na yo moko za charge émission na yo te na bebise émission te parce que Didier Nzongo aza vraiment bon na ba depuis 2015-16 Didier Nzongo et ça la na terrain mo to bano ke na panté pa manzuzi ba jomo ba tambola na car mais bazana bilamba ba o changer bilamba parce que Didier Nzongo ndenge ka galata ka bongo bango ba soit disant que no ba o dokisa ye place kombo oyo ke dokisa ba dokisa yo e bima à partir wana Didier Nzongo azo idéologie wana ba jomo boy na ebe suwa komona bango te ba mbayabo ba blomo ba komone ba beta ba ven westud
ya basika ya babotini nango na bakimono nango siko nga nazala wana na bapeti na ngai bakeni lumeto bameshiki lulendo tozango ebele wana tolobi non nga na telemi na bino mais comment se fait-il bino batumo baza ba étranger bakoti na Paris baotombola na car na bilamba ba rodokisa Didier Nzongo na Paris nazaki parmi batu onga na telemi ki makambo na bitan Didier Nzongo ataki asa parisien biso to na Paris batu moko bauti banda baza ba étranger jamais bako gagner Didier Nzongo alata chemise moko ya pembe na pantalon moko ya yoji ya sumba eza ba fleur ya ba bleu mwana wana ngani muna temela Didier Nzongo à partir ya wana nde Didier Nzongo susu atambola su bengele makasi pona ko lakisa na batu wana ke bauti libana boko gagner na Paris te siko yo aux musiciens ça fait combien de temps aux musiciens? Franchement ça fait vraiment très longtemps et na yebana te na ba orchestre ya batu na bimaka ngamoka ndeke obima yo moko oui ok lokolo bima yo moko oyebike yo osaki mukala ya bina file yo muto ono bengela bina file basi yo muto ono zo bina file alali na hotel yo ke ozu mwasi côté ba Eric Mando maître Jido ya mboka oye ko tikela bina file est-ce que oyebike yo osaki mwana musala ya bina file oyaki na mukala ya bina file? Déjà pour te dire vrai bina file nga na eba été nga so na eba non mais chose vraie au grand rôle banayo iko choqué bato belé bina file nga na eba bina file te nga bina file na ro eba ndenge ni nazaka na émission mo il fallait na tourner na Fred Ngun na Congo les Noirs na PC Mboto wana petit na nga ba leki na nga ba Kenny simple et pardon ba Kenny Lumeto ba Melchic Lulendo garçon Bruxelles ba onde ba la sentir ya Kenny ya bina file non ya garçon nani pardon na bossa comme na Congo les Noirs Melamai voilà pour une série Melamai non Melamai te o comme ça mai te refrain nguna papa te refrain Melamai wana refrain kitsa mutema Melamai de linga na Melamai yo songa Melimai makamusunga na kubeta yo Melamai ngana bibuyi ozalaki mukala ya bina file nazaki mukala bina file te ngai na yeko ba bina file na solo na ye na sens nike nazala na numéro na été Yannick WhatsApp aza porte-parole ya bina file na Paris nde muto akotsanga en contact na garçon moko boye Arnaud Wambi au bina file boka pamba Arnaud Wambi l'homme selon mon cœur au bina file boka à partir na yende na yeko reçoit contact ndenge ni na ko kota en relation na bina filé siko yo okena luka bina filé en tant que nani en tant que musicien okota na groupe bina filé ou bien en tant que rôle yo sala ko memela ke basi na Paris te makambo ya basi ya ko memela bina filé c'est le sala ngana bina filé to tikali ko fanda aucun jour so omoni okomi na danger okomela mai so omoni o senti danger okomela no te na komela mai te mai na komela ngo soki na sentir que parce que mombele omoni émission na yo eza show bato ba otala biso ba mona apena ke muto ameli mai c'est ka meli mai po amela mai déjà je te félicite parce que au sein la bajare émission moko o batu ba comprendre raté ndengo ya minga na émission na yo ifana solola ngana lobi boye ozalaki mukala bina file félicité nga ndengo lingi yo kantinga na besoin ndo vandi wana ngana ba ono bega ngana frère na yo parce que o mema na terre lo kwa ngana yo kilo mawa ngana za ta yo kilo mawa te bina file na yeba été to yeba na te to solola pété OK na lukaye po na nini bina file ezalaki projet Yannick WhatsApp bazalaki na refrain ngunda Congo les Noirs to solola ki pona to bimisa disque nanga na maison ya Ephraim Music. Ephraim Music est nini? Ephraim Music est une maison de production ya bina filé. C'est-à-dire quoi? Bina filé c'est wana autaki ko bima pa Fabregas maestro. Parce que maestro aza guide na minute oyo ndeto so bo maestro aza guide. Na musique etambola ka boy bandima mutu boyete, musique bandima mutu boyete. Koya na faiblesse mo boyete. Frère, comme si you zo comprendre que omoni place plateau yo fandi. Omoni plateau yo fandi.
nalinga osala bagene yango te ozoyi ozokumisaka bato ebele okumisi nazokumisa motu te pourquoi nga nazokumisa motu mais te yaka mais la réalité des choses Jésus-Christ abima pa oye na bible lisusu te frère mais il fallait retourner ozaleka matu Samuel il fallait retourner pourquoi juif noir ozande quoi il fallait retourner pourquoi juif noir juif noir parce que tant où Jésus-Christ avant la croix muto mbele croix mais sans nzambe te ya mokili nga na za musicien ya nzambe te mais pourquoi makama Yesu ndazo solo na yo en tant que pourquoi Yesu na solo en tant que musicien Jésus-Christ aza être moko oyo ayebani koleka batu soko bongoli motema ya lukanga sur la plateau toke na musique mais okana luka bina filé pour nani elo nana ebeza simple bina filé o ba luka place moko nga na luka bina filé yo mo to mission na yo après opesa nga faute David Mombele nga na luka bina filé pourquoi opesa nga mbote na peso mbote te ouais na peso mbote te bina filé nga na luka ki bina filé parce que Yannick WhatsApp ayebisinga boyoka lisolo bien nayebiki na bacommentaire bato bakommenter n'importe quoi pourquoi ozolela moi je comprends rien frère pourquoi obani la kolela na bacommentaire nanu kuta émission ekoti te olela na commentaire yokanisa nana oyokelo mawa oyo eza église te oyo eza tv oyo eza tv nga nanga ta oyoko mawa te frère yaka loba makambo na yo beta bina file beta Fabigas Fabigas grand prêtre weka grand prêtre yusu weka olila bat yusu ba prêtre bina file na bengi grand prêtre te jamais na robenga bina file grand prêtre misika ngo beta ngo boyi makambo na ye oyo azo sala wana biso tuto so mona yango oyaki epa ya bina file na bit nini na obaluka ka place moko na 10 minutes to tourner kaka d'accord ok est-ce que otikela ngata on lit commentaire commentaire nanu ba fingi yote otikela ngata to banga ko finga otikela ngata s'il te plaît otikela ngata s'il te plaît ok voilà mano ça musala na mano tunga zonga pena bien parce que na ina expliquer makambo parce que David Mombele na ba émission ebele soza maele wa maele soza zoba obima o dérouté et senga nini omela mai na minute so na omela mai mais na minute na tana omela mai te bina filé nga na eba été na solo na bina filé te na komela été eloko moko te na solo lina Yannick WhatsApp apesa nga numéro ya Arnaud Wambi l'homme selon mon cœur ndenge bina filé bo akaye ah d'accord na opesa numéro prise prévane que single na nga liboso na sala arme melarme batu nyonso onga na boka wana Arnaud Wambi mutu apesa ngai ba kombo oyo nga na bwaka ba CG Yves Silulu batu ebele onga na bwaka wana nga na eba bango te ti lelo pe na mona bango te eza ba kombo o Arnaud Wambi apesa ngai ponga na bwaka bango donc moi je vois aucune attitude au keno nga na ko boya bina filé kaka na mission na yo kaka boye partout na bana ko ba n'importe quoi na bien bina filé émission oyo pardon makamo onga na sala na bina filé est-ce que boye baka place boye ka ofanda kiti boye baka fale nango papa osaka likukumate obega kana ote yo na ndaku na mwasi no bozaka les obike yo pe oza marque nga likukumate mais yo ndene faut comme ça likukuma makamu yo solo baba to baotala yo oza mukolo wa mwana mukete mais ozo précipiter nga il faut ko tikela nga temps na tikeli yo na za comme si automatisé pour eza prière na ça na prière non mais ma prière na ozo déranger nga te prière na ozo déranger nga te yo na bina filé bo wela nini nga na bina filé to wela eloko te ngai na sali single ngai esili na présenter bina filé single nga tant on a présenté bina filé single ngai na komi ko bengai bina filé ayamba nga susu na téléphone te depuis tant on a so ayamba nga susu na téléphone te ti lelo oyo a bloquanga te na bloqué été na tala ba statut na ye donc en fait so na bengi ayamba nga susu na téléphone te d'accord mano pesa na caméra talande to vandi boy yoka sana benalinga montrer pour toi kanga na président na otanga pe en même temps otasibira ya kobanga na yote d'accord po ya mtu compliqué makamtu yozoloba OK oza mwana poto oui oza en voiture bien libanda oui oza mukanda poto oui oza permis oui oza ndaku na Paris oza na mwasi na ndaku Matiba Chima na pesi mo oui madame Matiba Chima voilà to pesa mère mbote place oui c'est comme Matiba Chima madame madame et ça le bien
madame na yo esanga bien de parce que tu ni madame na parlé moi si na yo siko ba critère nyonso na peso antake mwana poto makambutu ozolela na kombo ya bina filé comment ko perdre esprit boye après oza musicien au futi pe mbongo na yo regie vandi manotunga vandi manager vandi batutu ba vandi papa bina fila otala yo poto lungwe pa bina filé problème ni yo zana on a yambala suka parce que na tourner malebele hein na simi na falité ferité OK fona simba carrière na yo na ba pe makamu au sana studio na ya pe susu to solula ba ndé nini deux fois trois fois ba boki ba biloko libanda na simbe le côté obi ke ba to vana na no meminga na émission te na suite tasbir na moni ya on te compliqué vina yo na ti tasbir à côté simba mo bena simba mo kutu robulende ti yango me compliqué Bina Filé, je n'ai aucune relation avec Bina Filé. Vous allez mou kala Bina Filé ou pas? Jamais de la vie. OK, merci. Jamais de la vie. Tolungwa wana? Na ina préciser le romoko. Tant on a sorti ce clip là, na tindela e teaser. Il y a 30 secondes. Bina Filé. A posta yango na ba WhatsApp na e, na Facebook na e, na makamu na e tout azala na masi na hotel mo na masi Palaiso. Nga na démarrer voiture nanga tokenda na réalisateur ya clip nanga Teams Fay aza na Belgique tokenda to sala ba snap na sana ba image makamutu nenge to solo nenge kusanga son accompagne bien merci Mandotunga son accompagne bien yo zano fanatique ya Bina Filé na kuyi ko sala fanatique ya Bina Filé te Yannick WhatsApp mutu ayelanga cop lokola Bina Filé alongwe pas fabrication comment moninga na musicien pardon comment moninga no musicien a bloqué yo a bloqué yo le quoi momi no muta non a bloqué ngate a bloqué na WhatsApp Bina Filé a bloqué ngate na WhatsApp tilelo on est les amis je l'appelle mais sauf que il ne répond plus à répondre tepo oza et l'autre côté de bosso na mais moi je m'en fous de lui frère moi j'habite en Europe na fana na poto ils ont lobelé l'autre côté je m'en fous de lui frère a fini yo ba dile so ngana la tiboy ba dila songa lati ba montre onga lati boy ba chaîne onga lati boy domino mi sepe au pète esprit ba lati boy ba tentire onga lati boy est-ce que c'est lui qui m'a fait kasi ya bloqué yoti a bloqué ngaite na solo ba ayamba ka yo lisusu te aboyi yo moi je m'en fous de lui frère d'accord asengio ava ba no yamba yo Bina Filé asengio o tindela 5000 € na ria 5000 € na ria pour na to sala nini kasi po fungula yo kasi abano yamba de un vana na poto ouais musicien mais au perdre esprit de un Bina Filé moi je le connaissais pas mais muto yo o ba que ebiete mais ayamba côté pourquoi binga kai cop dis-moi Bina Filé benga déjà na vie na yo oui a benga oui pourquoi yo benga ya yambote voilà allez-y comprendre j'ai pas compris allez qu'on a dimanche oui point au moins clip là chanson là ba nzembo onga na zoyemba na ba nzembo onga na zoyemba thème nanga ça rien à voir na ba makamo o ya yemba voilà na clip onga la présenter teaser so au continent Bina Filé page Facebook nae okomona teaser nanga d'accord et ça la 4 merci na ebité boss aotala biso Bina Filé ya lingaba benge mingi boss madame nayo Mati Mati Bachema madame nayo oui OK ezali eloko yo bino bo revaka na motu ke naza musicien na boga efona ke kota libala oyebi ke ndako yoza manotunga za na ngai pardon omoni ndako yoza ex na yi ex ya nani ya Mati mwasi na yo comment est nani oh ngala sa publicité na ngala musa na abralima te mais autant olobi na lobi ex ndako yo vandaka OK mbetu yo lalaka bosaka ndeni no la na mbetu mbana mutasombaki wana mbetu mbana mutasombi okoti libala okuti mbetu amwasi na ndako amwasi osaka ndeni bola na mbetu wana deuxième Francis Mberwa mon manager alingaka bungu deuxième bakiti yo vandaka na ndako simi telecommande pandi makolo na kiti bakiti yo mutasomba mbanda na yo deuxième troisième Yasuka suko na ba basket non
ce qui est dérangé au Melimai. Nana poser la question. Yo ko poser la question, tengam na poser la question, yo répondre. Troisième, comment salaka ozwa bilamba ya ex no obana ko lata yango bilamba ya mbanda na yo. Po bilamba no mingo ta mona Paris. Na kata voiture na yo. Oza beau garçon, tu es bien, tu es mignon. Nde bato bata la biso, mais parmi bilamba no ebele, oyebi ke ezali ya mobali ya mwasi obino bozane sikoyo. Mais sikoyo ngana na poser ka question. Yo poser la question de lingam na otuna mituna. Kasi bino e koma ka boye. So bana poser question et comment te ngam tu na poser ba question yo ozana question. E bo bilamba olata ka nyoso ezaka ya yo. Siko ba makamu nyoso oyo boye. Bo sala ka ndenge nini po ba récolter pena ba information. Ba information to récoltera par rapport ndebo ke na kota mabala biso ya totinda abinote. Pour te dire déjà vrai, ngana kota libala e pa mati ba chema te. Bonda kwa ezaka ya nani? Bati ba chema mati ba chema. Comment moi sinon on maîtrise non, Mati Bachema aza femme onga na bala na mbongo. Bon ça tika miko tranquille. Mati Bachema aza femme onga na bala na mbongo. Mais avo bala yi ngata tuni bien. Oyebi ki bengana mobali moko esala ke mobali wana oyebi ba bengana mobali na poto. Yo le omo. Ozoko apprendre nga mena bien ngoto. Pardon, artiste. Pardon. Oyebi na poto ta basi ba bengana biso. On comprend? Ouais. Netina ngana kati pona mwana mobali na gaso poto. On sait jamais. On sait jamais. Yo ba bengano déjà. Nani? Yo. Na ndaku. Te ngava na ndaku nanga. Ngam na zo ndaku. Ngana manager na fancy mbabi ovanda wa mwezi mutawa ya. Te parce que pe David yo pe so na mo bo ba tatouage mususu beta rapé après tout on sait jamais mais ezaka par rapport. Bongo. Oui. Stade wana lingi. Te mais ngana zongi sioka par rapport. Yo lingi tatouage ya stade wana. Non mais na mona pe ba tatouage. Ngana bi na oboyi. Ngana bi boyi. Tango mwasi abengana na mutu na poto, oui. Toza biloko mususu tobosanaka. D'accord. Ero okanga biloko. Mutu akuta tezaka Francine babengana na mte. Francine Yembe. Oui. Tant okanga biloko ba bengana biso na ndako, okoza apprécier deux paires moi basket etikali. D'accord. Petit mumi pa koza mutu amabe abi kalinga deux basket honnête mano tunga linga ba basket ba wesh. Akobwa ko na coin. Ero okanga biloko na loyenge mbila soya. Obosa ba basket, obosa bilamba. Chochopo libéré. Est-ce que yo yebi ki bilamba mingi yo lataka eza noko wana eza bilamba noko wana un ozongi singa makambo ya tatouage ngai na kana 3 tatouages na nzoto nanga effectivement émission à vérité na bon. Et ça m'a bête so tangi yango. Non, et ça m'a bête. D'accord. Na beta tatouage ya mwasi na bala betoka bwana. D'accord. Magichi Bui. D'accord. To boyana. OK. Vous comprenez? Na beta Gisèle wana muta ebiango mingi masanga Adida eza kata wana l'action Adida na pesa mbote Adida mbomba wa mulumba Adida mulumba awa na beta mama mwana nga toka bwana. OK ye wana bato aloba donc ça fait déjà 3 mibale hein ouais. Na kingo na beta moko lisusu ye aba mimanga poto parce que basi no so kota mabala to esala ndeni na nyoso wana nga poto ankota libala te nazaki na Afrique na opanga bango. Parce que ba tatouage ozo beta wana na système greco kaka. Mais eza émission greco. Vinanga eza greco. Ah mombele greco. Vinanga eza greco. Ya omoni jour na ozo mukande pa mundele na ko beta mundele greco. Greco a solo la. Mundele solo la pesa doki bakali atikala sans papier. Bakali prince. Oui, mwana roi. Kasi par rapport à wana ayebaki ko beta greco te ayena na ndenga zona kini. Mundele seka ya nyate refi. Deuxième, troisième avis de Kitakimi Liège. Aïe Paris. Il y a un tourné aux questions. Pour ça, quand ni okuta mwasi kiti yom to sombite. Ba kuse anda ku yote. Mbetu oyo la lo kataye limisanga na terme yote. Ba parfum ya mbandatika yo salela kayango. Bosaka ndenge nini après okangi maboko osolo bozati ces musiciens. Quel esprit yo ko perdre? Obi ke o permettre na solo la. Déjà makamu nyoso o lobi wana soki bato wana babetaki yo vaccin ya bamakamu oyo folo banangai wana kenga na kota libala pa mati bachema bilamba ba parfum ba basket ba chaussures et da lukuta ça ka pe télé po télé aussi mate comment ça yo te na télé boya zaki yo yaki na télé mati bachema na botana bana mibale Ray Fernandez Réel Emiliana Panda Bijou Bachema, mère supérieure, Capelete Bachema, Théo Bonzolo, As Biziki Confort, Edi Mosengo plus 10, Dadi Mulumba, Baebi Géo na osola na micho.
Jamasayuki Yabo. C'est-à-dire que nyonso omoni elo mona sepelaka na yo parce que oza pena journaliste ya investigation olande la rapport nandimaki te nini faut bimisa kombo Matiba Chema na surtout qui Mombele seke wa danger. Matiba Chema aza femme onga na bala donc nyonso tu wana eza lukuta na bala ye pena na mbongo depuis nga na uta Kisasa ba Congo central na bambanzango pona yo ko boka mbanzango wa bana mbanza ebele ba Holanda yo ba oyebi ke yo obotama na mboka te nga botama mboka te obotama na mbanzango nga botama na Luanda na botama na Angola ouais. Donde to vandi boza angolais naza angolais te mais na botama na Angola père nanga aza angolais mère nanga aza congolaise. D'accord. Toujours chité sikoyo to comme na biso presque na suka na biboye oza relation na Héritier Watanabe. Héritier Watanabe c'est un frère na sipela na déjà parce que c'est encouragé. Azanani c'est encouragé. Yo nano yemeta nzebo mwa balo wato ben Héritier couragé. Non papa, mais oje c'est nini la tayo nani ngana comprendre yo. O ben Héritier couragé. C'est encouragé na futa ka bato kana mbise poto ben couragé. Non mais c'est encouragé parce que as opportuniste. Mais la asani as opportuniste. Ouais. Ce qu'on fallait au bien nani aigle. Fallait il peut pas du Cap la merveille la séparer parce que prêtre, grand prêtre. Un prêtre parce que azana ba œuvre où c'est réalisé où que biso tanto utala asa exemple pour na biso. Fallait pas exemple pour na biso. Bon faire gola. Faire gola suko super maître ou à l'équipe bango tout na chant, na charisme, na maramu tout. Faire oui, faire gola. Oui, première fois merci Manotunga. Première fois le monde musicien a adoré ba ninga les musiciens. Yo ça non espère nous l'état. Nazo ko adoré musicien té, mais ce sont les gars qui ont vécu. Maloba yozo loba. Ata fabrica ça loba. Ata déplica loba té pour na yo. Non, faire gola fali poupa ce sont les gars qui ont vécu. Mais sur autant nga musicien moko boy on a réalisé ba œuvre au bango ba réaliser très. Obi kende non pas ça bango té. Obi ndeto so no boy émission comme na suka. Obi ke petit fali à l'équipe. Non, petit fali c'est un opportuniste aussi. Ouais. Des manaka auti Kisasa ina ba makamuna wana ti ba mikili. Ouais, c'est un petit courageux aucun autre freineté. Mais azé loroté parce que n'a pas aimé loroté. Ngane na sabu na préparer pe ba makamuna. Sorti ça quand to comme ne non, sorti na ngai exact jusqu'à année prochaine. Je crois entre février ou mars makamu banana déjà ba bilo na ngai bimanango déjà. OK, ça a combien de titres? Na 5 titres. Et puis na souligner bamakam onga na yembi ba test onga na yembi ça rien à voir na ba bina filé ba Fabregas ba Héritier tika comme bina filé à bloquer ba Teddy bina filé à bloquer côté mais moi je m'en fous de lui frère aninga ku tota ko mona été bina filé non à bloquer abo ya mako te pone nga so na bengi na benga repi souté depuis na bana ko benga ayamba te jusque là ayamba nga pété ya oyebi wa misemo oza sans esprit mais olinga na zandeni olinga na bana ko finga bango te ko finga te so na bengo omoninga David moi téléphone so na bengo il faut mon appel manqué mais je l'appelle plus yo sali to sali contrat na bina filé ezalaki verbal ezalaki écrit quand je l'appelle et il répond plus on appelle na benga resouté mais on reste les amis aza mutu oyo asali déjà ba preuve na ye oyo ezomonana voilà Théo Bonzolo ayebisaki ngai pourquoi ko qui n'était to chité na biso pourquoi ko qui n'était na comprendre qu'on a un souci à musique on a besoin de musique pourquoi ko qui ta qui n'était au côté na orchestre manda chante te te fana mela mai osani te fana mela mai pour répondre bien pona nkumo belimba oyebi ke bana chante de pas bana pe musique na beza basala wa bataka te o vient biso redi ami sabeti abundaka ya tika biloko vient na bundaka aoya pota abunda tozala na concert mo abetaka boy je crois pas Véro Mangoi passer na biso Véro Mangoi ngana zo ya ba image sali na oya na laisser l'art bimisa l'art na laisser l'art na pese l'art wana obani musique te nazali ya miziki ngana za fan ya miziki tout ce qui bouge sur moi na sepelaka nango ngana za amoureux ya bonne musique nazali no fan
y a Ferrego là. Mais à part Ferrego là, papa chéri JB Piana. Et a comme sur la JB. Ouais pas Nathan JB Piana. Ouais pas Nathan JB Piana. Tant que tanga na ba chiki. To so na ba kikoso to mbakala JB to interpréter JB. Net garçon moko boy na moi na Mikiller Adrisha tipo afinga JB Piana aventurier. Afinga JB Piana Yuma. Adrisha tipo ça dia na nzembo. Oyo pena ke batu pena ba fali pena na boîte boy bazo yoka yango. Ya obi stade yo tanga ba komo otanga. Obi ke na tikelo miko ha. Téléphone na yo tambola kana poe. Poe ba appel. C'est-à-dire quoi? Po ba place yozo koma. Bina filet ya pamba traumatisé yo. O komiti na JB. Papa, to longo la pena. Au moins na suka. S'il te plaît. Non, s'il te plaît. Oben amutu mabe ha. Koko tsanga na polémique na bina filete. Bina filé c'est un frère. Nga na koto na polémique muta ayamba ko na te fote ngam na tinda ka yamba ote. Na benga ka ele susute. Mais comment ça mon poto benga mutu mo Afrique? Bon, to benga mutu te. To be mise mo za en Afrique, o benga tout ta yamba ote, o benga tout le temps ta yamba ote. Na lobi teke na benga ka ye ayamba ngati. Est-ce que c'est possible que pas Fabregas na proposition? Ou benga zo rendez-vous que kota Villanova. Fabregas, soki na okene pas Fabregas. Kende. Et gozala po a produit na Wanted Music na label na ye. Et non que ngana comme membre effectif ya Fabregas et Simate. D'accord, comme la seconde pas topé sans beauté. Ouais, mbote na ngana pesi pa as music confort. Et dit Mosengo plus 10 na pesi mbote et pas ya Mati Bachema, Bijou Bachema mère supérieure. Alors na biso na pesi mbote pas honorable Atou Matubwana. D'ailleurs il faut être en contact na honorable Atou Matubwana. Congo central, Trésor Mamengi, Alino Kimas, Meshik Lolendo, Kenny Lumeto, garçon Bruxelles. Donc on a pena base au batu ba soutenir nga. Merci Nayo, merci na passage non na micro na biso ce soir samedi moko ya bien. Merci Nayo Rei. En tout cas to pesi bino grand merci na équipe technique ya Mano Tunga bande kwa Canada, Montréal, na so peut voyage pour na bino après Afrique du Sud, Brésil, to za bino. Merci na manager Francis Mbe. Ba mutu mo tuna ki na gera ba émission na nyos ezaka Francis Mbe. Yimta manager ya David Mombele M6 place abi non. Soit un manager ba jeune nga na pesi conseil na ferré ce qui presa otalanga ce qui fait otalanga na pesi conseil benga na bato nyonso balanda ko na bureau na tout benga na ba mikolo na tout ferré ko tsa ba jeune na kata bureau biso za ba manager ba jeune camarade na yo azan facilita o gangela yo olati boyete lata boy to kete o mele baluka boy c'est comme ça fait gola ve mingi na bureau na yo est trop lourd walizaka conseil après na commentaire bo bani ko finga bato ko somba billet bo bundani nango ikomi problème mais ko finga bato na commentaire mo bondo bo moni place mo bonde comme les biso ça veut dire fait de gola il faut ta sur bureau na ye faut ko longa ba mikolo na nyonso wana communication na nyonso bato tout ya presse wana sikaka tresi ile sa masa na ngai ye musala kitoko esaka conseil pour biso to tala to kota to bima to mona. Voilà. Topesa merci de sous na César Bolt Ngabi. Wazota la biso merci na maître Eric Mando, Jido Amboka, mbote de sous na José Dekila, Patience Mukendi de longue jambe de la part ya Manotunga, mbote de sous na Paul Mwamba Boss. Merci na Adida Mulumba Gaso Confort. Merci place wazota la biso topesa mbote na Chris Ndongala Zagina caméra na Manotunga na Michel Kombe Aigle. Na lo répéter et c'est émission ba yu maté so mon hôtel émission té aux hommes attention sika kotala ngote to kutana balasima kimia na mabuta na bino.